Bonsoir, bonsoir, bonjour, peuple congolais. Ils allaient toujours frère Romeo Kianga. Na sepeli makasi ya kokusa lelo liboso ya ba TV na bino na ba téléphone ba internet bino bozola nanga partout moke mobima nzamba za na bino na lobaka ezali musala nzambo ya pe nzamba PC ba capacité po ya kobondela na mboka Congo bien aimé de le Sénégal peuple congolais toza ebele te na zanga moko ezali bobo ya maloba na ngate bomona nete ezosala ba black te ezali ba capacité nzamba apesi nga yango na kofanda kimia te na kobondela na mboka Congo bien aimé peuple congolais bato nyonso bazolanda nga ezali frère Romeo maloba nyonso nazoloba ezokokisama moto akoboya yango aza te nzambe azalaka na nsima ya maloba ba serviteur na ye en tant que nabengami serviteur de Dieu maloba nyonso nakoloba na mboka Congo ekokokisama boboya bomata ekokokisama. Merci nzambe azala na peuple congolais nyonso, nzambe azala na mboka Congo, nzambe azala na mokonza mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, chef de l'état azali Moïse, chef de l'état azali souverain. Yonde nzamba tindi yo posala mission na mboka yaya maloba nyonso naloba bozomona bilembo yaya soki bilembo nzamba asa bilembo te bakondima te ke tosambela nzamba solo me bozomona bilembo nzamba azosala nzamba tindi Tshisekedi na Russie basala bakor lelo nalobaki yango Russie aza partenaire na biso bozomona ngo na miso makambo ndenge ekende oyo kotia tembe na baprie ngai nazobondela etalie na tomboli loboko na ngai likolo nazobondela nzamba lola nzamba miracle véritable de Dieu le tout-puissant. Seigneur, merci aux malamu incomparable c'est toi. Na tomboli loboko pamba te parce que eza makoki yo pesinga na mboka Congo na bondela mabele oyo epesamelinga nzamba lola merci aux malamu maloba nyonso ozolobela ngai nazobibisa nazoyebisa peuple congolais maloba ezokokisama Seigneur parce que tu es merveilleux nzamba lola okoka na bato te kotika okoka na mutu te yo lobaka maloba ndenge olingi yaya nzambe na tomboli yo na butwa lelo na tomboli parce que oza malamu na mboka Congo bisika bipai Tshisekedi Tshilombo azali nzamba lola nazwi loboko ya nzambe na te oza véritable protecteur yo voyageaki omemaki Tshisekedi na États-Unis yo oza nzambe ozongisi ye na mboka Kinshasa oza malamu oza bolingo oprotege libosa bangunda oprotege libosa mokili oyo balongi ye te me okomisi na mboka Kinshasa kombo nekumbama parce que tu es merveilleux soki nga na tombole te na kotombola nani bien aimé le Seigneur peuple congolais nzambe alingi biso nalobaka mpo na bolingo Congo tolashe te nalobaka na bolingo mboka Congo tofanda kimia te yo nde kotelema po todefendre mpe mboka oyo peuple congolais kofanda kimia te kozala na distraction te tofongola misu tozobunda toza na guerre yaya guerre tobunda soki na makasi na biso moko tokolonga te tozobunda bitumba nzambe akota likambo ya guerre tobunda nzambe apesa bafardese wazalendo makasi babunda bitumba balonga ngo nzambe apesa baministre nzambe afongola bango mitema bafongola mitema po te guerre tolonga ngo nzambe apesa badepute afongola bango mitema nzambe asala bikamo likolo ya bango po te guerre tolonga bien aimé de lesede boyoka makambo nazoloba peuple congolais guerre ebundama ngonga molai na mboka Congo guerre ezosila bitumba ezosila mopanga nzambe etelemi likolo yaya bamboko babunisa Congo cette fois-ci c'est miette nzambe abloke nyonso yaya tolonga tokendeka liboso fadese bokende bosi bolongi wazalendo bokende si bolongi bitumbo esu ezoya butumbo tosi tolongi yango mokonza mboka chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo prends courage sois courage kolemba te mpona bolingo Congo telema
telema yo ozali na bato de commandement maloba nyonso naloba pesa balwa bakoyoka yo. Merci nzambe alingi yo ndenge azopesa balwa, nzambe azolobela yo yoka maloba nazoloba. Nzambe alobi pesa balwa na bapresident nyonso banyokola mboka oyo. If bakomprene valeur ya mboka Congo na kombo na Yesu. Nzambe abolingo, nzambe amalamu. Soki nzambe na mboka Congo te eza pasi, boyeme mission oyo bopartage o mokili mobimba. Wazalendo nalingi bafrere oyo baza bawazalendo, nalingi bato ya media nyonso babengami peuple congolais abengami wazalendo. Totelema tolemba bitumba te tobunda bitumba oyo bao baza na media bosala musala media bopanza sango malamu na mboka Congo oyo monde entier bayeba. O biso pe totelemi na losambo tozobonde ya soki bomoni bilembo te bolobake nzambe tosambela lokuta. Bomona makambo nzambe asala mboka Congo, miracle ezomonisama. Yaya peuple congolais bolela mpona kura bofanda kimia. Yaya nzambe alinga makelele te, nzambe asala place makelele te. Tala nde nzambe azomema Kisekedi akokenda kimia, azokenda lese, azobanga te bapalpite. Nzambe asalaka na bato babanga te, nzambe asala bato bapalpitaka te. Fanda kimia. Tango Moïse azoyebisa bana Israel bofanda kimia, nzambe alingaka kimia. Peuple congolais bofanda kimia, bobanga te bozala lese te, bozala bolenga te bofanda kimia bozala lese. Nzambe alingaka kosala place ya makelele te, alingaka place ya kimia. Tango ayebisaki Moïse yebisa peuple Israel bafanda kimia bamona miracle ngana. Nzambe alingaka ofanda kimia mona miracle kosala. Nzambe azala na bino nyonso. Nalobaka nzambe abatela tous les ministres baza na kati action. Ba ministre basala musala baza na kati action. Nzambe abatela bino. Nzambe abatela ba ministre nyonso basala musala malamu. Nzambe abatela Costa Mutamba osala musala malamu. Nzambe abatela ba ministre nyonso basala musala malamu na mboka Congo. Toza na posa ba ministre, toza na posa ba action. Toi na posa ya ba théorie, toi na posa malobe belé, toi na posa ba action esalama. Bao baza na côté yaya bobongisa courir comme stable, vie sociale bato comme normal. Nzambe abatela tous les ministres, gouverneur Kinshasa Daniel Bumba, Nzambe abatela zo sala pe musala mala, continue ko sala musala mala. Ville qui c'est comme propre, ville qui c'est éclairé. Yaya mutu na mutu sala par na epo na mboka oyo. Tokomisa mboko pe propre koma kitoko mbona nche balinga mboka na biso kozaka salite te, mboka na biso aka na souffrance te. Nzambe apesi biso nyonso na kombo na Yesu ndenge na bondeli na pokwa lelo. Miracle nzambe manifeste, puissance nzambe manifeste na kombo na Yesu. Nzambe lola na sengi loboko na nguye kita na kata mboka Congo. Na pesi mbote na nga epa ya wazalendo beto bengaka merci wazalendo. Merci de vous partager mission nanga. Merci wazalendo batu nyonso media oya ya internet. Nzambe abatela bino, nzambe abatela gouverneur ya ville Kinshasa, nzambe abatela premier ministre Mama Judith Turuka, nzambe abatela bino mokili mobimba. Bo partager tous les peuples congolais tozala unis. Pour l'amour du Congo, tolemba te tolâche te. Pona bolinga mboka Congo tozala uni. Nzambe abatela biso azozongisa esengo na kata mitema na biso ba Congolais. Tolela te tobanga te. Nzambe capable ya kochanger vie na biso comme malamu. Vie na biso comme malamu. Peuple boko zwa misala, peuple boko sepela, boko se retrouver. Yaya nzambe so azongisa esengo mutu. Atolela kina ba passe ba souffrance, mais nzambe so azongisa esengo na kimi ko boza na paso banoko za nango. Nzambe abatela bakongolais nyonso bozali. Nzambe abatela bato nyonso oyo bazolinga kosoutenir musala oyo ya ministère oyo. Ministère ekende liboso. Yaya naloba musala nzambe po ete tambola esenga soutien. Po ete soutien na bino nde kosala ke biso tozala na force. Tosala musala malamu. Nzambe abatela bato nyonso bakolinga kosoutenir musala oyo. Yaya numéro na nga téléphone ezaka 090 65 17 186. Nalobi 090 65 17 186. Wa numéro na nga téléphone. Soza na posa kobenga ngai benga frère Romeo sokobone tokobondela. Nzambe abatela peuple congolais, nzambe abatela mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, nzambe abatela mama Denis Nyakero, nzambe abatela bino nyonso na bosani te honorable Eliezer Tambwe. Honorable Eliezer na pesa prophétie
yo ozozwa mosala malamu nzambe avisite yo zala kimia nzambe asalaka na place ya kimia kimia oza nango nzambe amoni azopesa mosala malamu na mboka oyo na kombo na Yesu grâce nzambe ezali likolo bakongole nyonso bosabone na Romeo Kianga TV bopartage émission na ngai boyeme ngo mokili mobimba na kombo na Yesu bon tolobi amen.